Sikoyo, Mamaïda, Makambe Komeli, Mwana Mboka, Jibem Piana. Oyo abeta kapé musique na ye, ayembaka. Kote na yo, tango yo kaki yango. Ezaki belo lenge boni epoko loba pe boni na bandeko bako landa biso na. Mamaïda, na bambala. Bambala babala ka mwasi lo lenge boni. Bon, bisou na bambala mingi mingi tu kenaka na matriaka. Hein? Na zali patriaka na matriaka. Bon, tu kenaka mingi na mupanzi ya ba mama ya ba noko. Omoni makambo ya Jibem Piana, ba musicien ba tuba koko kota ngo. Makambo na bino ba comédien, ba comédien ba koko landela ngo. Mais ko oyo eko kota na ba réseaux sociaux. Batu oyo kuna baba ndako finga na bazwa kawana batiaka bazwa kakuna Jibem Piana boyo bakumona kango conseil nini yo mama Ida okwe ko pesa bande kwa ba réseaux sociaux oyo tozana bango moko moko awa bakosaka be mission ya buzoba mingi be mission ba bêtise mingi Mumbala aliani soko bali mwasi ya Mumbala bango misiri kae misiri kayo wapi misiri mikungu Mandindi, oui, bien Mandindi. Mandindi, ça les tise, moi, boy. Ça aussi, mais ça aussi, na carabou, ça aussi, na carabou. Quand tu, ça aussi, mais qui na monoko. Kini ni, lukula tu zaku bela malaria. Mais kini nango wana zabe bololo. Okolia ngope fufu pe, okole kabe malam. Soko ba lambiri yango na musaka ba tiriyo magayabu. Papa ubusani. Est-ce que Jibem Piana, azam muntu ya ya kutungisa ye akuka na ina nyonso akuka na nyonso mabuti boni baza ulilate mwana nanga yakutana tana Jibem Piana mpo abisu tubonga buni ba family buni bongo yu muntu kuina libakuwana itungisa na nini j'ai oublié quelque chose alors abonnez-vous massivement sur Idiopa News oui Matondo mingi na bino tubo kolanda ngawa bino chef ngungi zamba zamba bisikanyo sutu ezwa mi bino partout monde entier bisikanyo sutu bozali ngawa bino chef ngungi zamba zamba na za pepe na bino to sala ka vraiment boulot oyo esengeli musala oyo esengeli pona to tondola culture ya mboka na biso to tondola pe masolo pe mabina ya mboka na biso to bo sente bandeko to zana bino na yebete na falansa batu bele balandaka nga chef nginza manzamba bazali wana na botanite ba combattant oyo bazana France e bele bato ba ko bundaka pona mboka bato ba ko lobaka pona mboka bato ba ko lobaka kuna ba mindele ba yokaka bato ba ko gangaka kuna ba ko salaka biba marche na botanite nsomi nkoyi mobali nsomi nkoyi mobali azali wana mobali mo kitoko bazana click na bango ba combattant basalaka ete pona makambu ekende liboso na bosete bozawana e boza kolanda ngai bofunguli ba telephone na bino ba television na bino boza kolanda chef ngi nzamba nzamba bande kolelo na lobi na kotika tete il faut to salete makambu oyo ezali motuya makambu oyo ezali makasi mingi yango ete na azali ngai moko te na lina moko o pe boyebiye ayebana partout bisike zwami bino toko beta lo masolo etali culture bino boyebiye na masolo o etali ete kosekisa mais koto tozali ete na masolo etali culture toko kota pe masolo pe ya vine pe mwa moke mais toko beta masolo etali culture pona to bunga culture na biso te yo mutu oko bunga ka culture oko yebaka te soki e bardé kuna olobi ete nga na sambelaka o bebi si culture na yo biso pe to sambelaka to bosani nzambe te nzamba za motali sa ikolo pe na se mais foko to sa culture na yo matondo mingi matondo mamaida matondo mingi papa journaliste tomono abandeko balobi wao mamaida yewana mamaida kweko bisa bandeko ozali nani nakati ya masolo ya culture ngai nakati ya masolo ya culture nazali invité parce que bu bingi ngai mpwa butuna ngai mituna oy bin muzali na yango na yibi mpite mituna nino oy bin butuna ngai yango ananaza kuzila bandeko wana ndebo kolanda mama Ida ali muto moko ndenge botuni wana mituna to ebite o ezali Idiopa News TV Idiopa News Television to zawana
to tondola kama solo e tali mabina mbuka na biso masolo tali culture to beta ka be masolo yeto ambie oyo ayebite loko to kotuna ye metan to kokota metan to komona ye to kotuna mamaida bande bakula na biso obotama na kin ou bien na village te ngai na sali obabinga ka mbukatie na sali mbukatie na butuka na masimanimba na lezo ya mandundu na butuki na masimanimba na maternité forami na kati ya HPK mbuka na ngai kikobu izali penpenwana na HPK mbuka kikobu wana ndengo buta makiwana he bandeko alobi région kolanda tel raison alobi région eh siko mamaida na lolongo buta mawana oyebi pe culture ya mbuka masimanimba. Bon, ngai na butuka na masimanimba na lungwe na masimanimba na zali na mwana mke. Na yi kukula awa na kisasa na kuma mwana kiniasi. Kinoasi. Ah, yangwana. Yangwana. Bandeko na lobi bien, hein? Na lobi bien babenga ki kinoise, hein? Mon réalisateur, kinoise, c'est bien. Yangwana papa journaliste lungu uluba na kuma kinyasi yangwana masolu ya mbuka ngai na yukaka isika bazangu buku la ngai tangu nazala kimwana mke nazau yuka na masolo tibiso na mbuka na bisu izala kabui tu vile vagabui yangwana na kanga mpi okanga yango mameda ibise biso na bambala ile kakabelo lenge boni. Quand vous êtes wana, vous êtes actrice et vous avez une petite culture, vous avez une petite culture, vous avez une petite culture, bambala, bambala, vous avez une petite bambala, vous avez une bambala, vous avez une petite façon, vous avez une bambala, vous avez une bayaka, bayaka, vous avez une petite bambala. Quand si avez une petite bambala, vous avez une petite mukolol pangu azali muluba azali lubati bambala bisu baluba tuzali bankoko na binu bon wana bamikulu na ngamuntu bawiba eske baluba to bayaka bantu bazala ka bankoko na bisu wana nalingaka na tuna yango ipa ya bamikulu bande ko balandishel idio fa television boki ndenge mama ile ndenga limboli tozwa kaboye omende tozozwa kaboye eko talisa kabino yeteke omoni moto mususu abotami na mboka ayebi culture na yete me ayebi mukie oyo ayebi azotamo na principe ya culture na azotamo na principe ndenge nini batamula kandini makamna bango e marshaka makama mama ile azoloba boko mona pe mfumu pe ya bambala. Bambala peto koyamba bango mutu onde bi kichu bia bambala akotondola ngo siko atozo beta kama solo ya mama Ida tellement za mwana mboka denga nazali mwana mbunda mupende naibi kichu na ngai mukya ndenge za naza pe chef naibi ngo malamu me mutu wana mutu saza akoyebo ngo pe malamu mingi te ifonga na limbula siko toza ko limbula mama Ida na bambala. Bambala babala ka mwasi lo lenge boni. Bon, bisu na bambala mingi tukenda kana matriyaka. Eh? Na zali patriyaka na matriyaka. Bon, tukenda mingi na mupanzi ya ba mama ya banoko. Soko di bala. Uyo ka noko ayi abingi papa basoluri. Okay. Oh, mwana kamati di bala. Yangwana na bingyo itanki papa uzali mubali na ngai ngana zali mwasi nayo mwana za kubala tuyuka na tusala factory papa akukomanda mpi oya ye biloko nokumpi na konti ya mama akukomanda mpi ya ye biloko wana factory kei ipa ya mubali mubali mpi kama tile ponsi na ye matangi di bala isaya minokumpi akamati pali na ye akabisi na bandiku na ye ya basi papa mpi akamati pali na ye akabisi mpi na bandiku na ye na bisu izalibu donc valeri izala kana banoko na bisu na bandu ezali bongo e bongo soki nesi mombala
ndenge mwasi abali mobala mombala siko ifo mombala ifo alia benini alia nini mombala alia nini soko bali mwasi mombala bon misiri kae misiri ke yuap misiri mikungu mandindi uyebi mandindi mandindi salitizi mobo soko simbiza ukina karabu za ukina karabu kanti soko meki na munoko kinini lukula tuza kubela malaria meki nina ngo wana za bebololo okolia ngo pe fufu pe koleka be malamu soko balambilio yango na musaka batilio magayabu papa ubusani ubusani uyuka mwa bululu wana ya mkena kati kanti uza kuyuka nguu ilengi mwa undi mateti oyu mindindi mindindi zali biloko moko special mpi mona na pamba pamba te iloko mona na pamba pamba izali mikungu izali kilebu kilebu ya mubisu na kilebu ya kuyuma oyu ikauka na mingolo biloko imona na mingi yango wana wana sone si mwasi mombala alameli mobala mombala mobali wana ifoka ngama Yesu kena nanda kuya mwasa mumbala balambi biloko batilio na mesa ulubati biloko zali mabi lubati mumbala wana abutuka na kisasa atalaka utala te faso mama na ya banda ka kulamba mumbala so ngana sala ka ba misio ya ilubo bana mputu mpi balamba faso za utala lukula la charismatic oldinjong ba mama ana baba ba mama neli manseka baza utala Mama Ida faso aza ulambi la biloko wana uyuka babingi. Mama Ida, na lambi faso lamba kina talaki elubu na yo. Kitoko. Lulengi mwona kusenga na bana Diofa. Oita Diofa News Television. President Grace Oyo aza wana pia kulanda biso. Soki mweza pia kwa huko. Bengi sape Mama Ida, mwali lubu angope. Alamba ngo. Totala be soki lubu ango, soki zabelo lenge boni, toko liango bendenge nini, toko mbela be soi, uibe toko sanza be soi. Mama. Arubana utina mbongo mpangana lambila ga emi kolinyosu. Arubana utina mbongo. Arubana utina mbongo izala na vyo, izala na westeri, izala na foni nangai, na kodi nangai. Arubana utina mbongo pwa, mama Ida, lambila ngai, lelo uku lambila ngai bui. Na kulamba mpi na lubi na ya kubusa na maboko ya bantu mususu wana bandeko bolandi wana mama Ida ebongo na lolenya mboka ndenge bobande kubika na mboka ponda toka masungu sungai na za chef ngui nzama nzama na kola be na mboka na mwana mboka soki nesi lelo yo tolobie te lelo to kulamba soso na butu wana tangu butu wana tangu bako sala be soso bien na moyi bako sala be soso est-ce que pongye ko zwayo ou bien lolenge boni bino na mboka beta bisono lisolo wana e bandeka koleka be boni na mboka na biso na mandundu kuna bazao la mansusu na mpimpa msusu na moyi ba panza ba tala bongo ele ka bendenge ni tangu bandeka kokola tangu ke mama zo boma soso ah msusu tangu bazao buma msusu Iloko ya busu nanu, nchusu batiaka ina mai ya moto. Nchusu na mai ya moto, apapuki papa. Ay, tangu buza kubimisa, bubani ulungu la mantala, bubani ulungu la mantala. Mantala lukula uyu luati na mtu. Ulungu li mantala wana, bukati nkingu. Zari na bantu msusu, bali yaka nkingu lukula bandiku na biso baluba ya. Bali ya kankingu, bali ya kabapati ya nchusu. Kanti bisu na bambala, nkingu tubuwa kaka, mutu. Tubuwa kaka pona nini? Tubuwa kaka yango, mapati mpi tubuwa kaka yango. Pona nini? Izali salepa ya bantu. Paske bisu tumona ati, iloko azao ni ati la matambi, izali saliti mwaitu liya yango, izali te. Uzaku mwono. Kanti, nchusu tangu pasuli. Ubimisi nani mitopo. Pasike, soko panji mitopo na kati, azalaka na iloko moya veri, izalaka bululu. Soko pasuki na kati nchusu wana buhudi ya hili susu te. Akumi bululu nchusu mvimba. Fediri, bulunguli mitopo,
wana busalie bubandi kukabisi mukongo ulambi itelo ngibona padona katote ilambi lina bisu ya kisasa na ilambi ya mbuka ikukanite na mbuka ba ulambi la yo umona penja ulimpi kitoko kansi ba ipisi kotite izanga ba ipisi mesiko ezalaka nini wana mamaida ngambi na kompanda gate ezakisi na bino mambala bochak na yibaka mpite Mbeli titi mwabu chaka nige bandi unabisa balu bali titi wanaba chaka wabe na mbua. Na lubi na yote, yoko lamba biloko ya kisasa, uti ba ipisi nyonsu, ba kebe, ba musikadi, ba fei, ba nini nyonsu. Kansi na mbuka biloko wanaba chaka yangote. Memunto mbuka lambi la yo, ati ba ipisi te, ulanda oya munto mbuka lambi. Na yibaka te, ba izalaka nini isika wana. Matono mingi mamaida bandeko bakulanda biso bisika tu ezwami bango lelo yo toko kota masolo yopoza moko oyo oyebani bandeko balanda kayo tusa batwe bele mamaida mamaida ezana likamo moko eko komela biso etutu mingi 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 bino ba star ba oyo bino boyebana likamo moko eko bungisaka mingi culture na biso eko bungisaka mingi model na biso ndenge to viva ka ndenge to zalaka lelo soki moto ameki koyebana Eko zapena bato moko, bako yapona, kosisa, koyebana na ye. Lelo yo soki moto, ameki kosala kobima, ezana moto moko pe, bato moko bako banda koyaka, pona ko bebi saka pona abimate. Sikoyo, mama Ida, makambwe komeli mwana mboka, jibe mpiana. Oyo abeta kape miziki na ye, ayembaka. Kote na yo, tango yo kaki yango, ezaki belo lenge boni epoko, lubape boni na bandeko bako landa biso na Idiot Fan News Television. Makambu ya zipimpanya salini pwana ba konseri na ye za kukena kubeta te ba konseri te ba konseri te oyozo ba konseri te ba konseri pete ezali be mwana moko a mwasi ya bota na ye komplike oyo toko benga mwana nsuka toko landa wana ba rezo soso toko landa makambe belende ngeni ne yeko lubaka papa bana ya ntango yo izali bana oyu basa Kucha, oyo izali benfisi na ye, intele na ye di busu. Baza ukipali susu te. Nga ima kamu ya zibi mpana na kuku kota yango mingi te paske azali makamu na ye zali miziki, nga makamu na nga izali teatre. Makamu na kota mingi, soku tuni nga ya vide lue, to tuni nga ya saisai. Tau tu ninga yafame no misobi mo papa wana na upesa yo le pons o ya kalebi lombe na upesa yo le pons kansi ya zibi mpana azali misise wana azali danseri na yesu danseri mtu akina kaipa ya zibi na yipi te Mesiko yo olobe loko moko eza très bien makasi bandeko bako landa biso eza vraiment kitoko mingi omoni makambo ya zibi mpana ba musicien ba tuba koko kota ngo makam na bino ba comédien ba comédien ba koko landela ngo mais ko oyo eko kota kana ba réseaux sociaux ba tu oyo kuna baba ndako finga na bazwa kawana ba tiaka bazwa kakuna shibe mpya na boyo ba kumona kango conseil nini yo mama Ida okoko pesa bande ko ba réseaux sociaux oyo tozana bango moko moko awa ba ko saka be mission ya buzoba mingi be mission ba bêtise mingi papa makam si kwe izalu kula mai si supanet Zali mai si supani paske famili ya mwana mwasona bali mbongo to bali rate so yi pa ina biso kabisi mbongo pa ya babuti na ngai zali nini usungit obu kama tabu cha polvizio usungit ah izali lukula biso to zali boy lukula papa na biso president na biso famenom so alubiti na ke utala actrice na ngato acteur na nga akamati mbongo ati yi pa ina biso Bisu tusumbi saka fufu, tusumbi saka semul, tusumbi bilok, tuti polvizyona luba. Usunga rabisu, bangu ntangu dikamwe kwe. Ese zibi mpan, azamu ntu ya kutungisa ye, akuka na ena nyonsu. Akuka na nyonsu. Babuti bonyo baza urilate, mwana nangaya kutana tana zibi mpiana mpua bisu tubonga.
Bouni, ba famille de Bouni. Bongo yumutu kouina di bakouana. Itungi sanani. Mais quand ça le dit que j'ai bien piana qui parabé et à zo qui pebe moi na te, yango pe bande moutou bako tchaye ma boko bande moutou bako tchaye poa. Talaka kalobi ke jibem piana azwa mwana akanga ye moya mona mwana ezate yepe fope azwa pe mwa par na yepe oyo pe sengeli pe bakanga ye mwana ah. alobi ango na be miswa ko lobi tira mwana babo ko dile yo mwana busa na mubuti na ete mukol msusu wa kutuna papa uwe mama akutuna bwina falanse parce que mwana zipe akula na falanse bawo ya mikulu nyonso balukula ndoi na ngai Aida nani Dalida Daida Dalida mwana zipi mpiana izala ka Dalida to nakanga kankumbona parce que azali ndoi na ngai ngai Ida ye azali Daida bana wana bakukule kitoko muntu akoti na mulongo ya mudeli wana so tutali dibuta wana papatika tika usagumu mtu alikula isibi mpiana azali mtu bako usala tete wo azali mtu moga zangu nyoko mazangu su France na mvina ye akenda kubebi sila bisu mwana mpwana nini tufunda ye po, afuta mwana tasa isibi mpiana za mtu ya mdeli wana te Cheke la fia tika na ye Valeria cheke brunette tika na ye tika mwana akende na ye obia lolenge bonu bon Isali makambu mwana wana asola na famidi na ye ou bien famidi bango moko ba solo la ba yukana ba buma moto makambu ikenda bien parce que mwana asabuta mi mwana azali na kati me kati mama Ida tozonga na kati ya culture na biso na kati ya ntoki na biso ndenge alibe bongo soki jibe mpiana soki abalaki be mwana wana bali mwana wana mwana o ya bocha bali ye abali ye alubino te lo mwana ngai na otinde potete mama pe yo persuzu oko la note mwana ngai soki ne si mama aza kulanda bongo seke jibe mpya na bala ki mwana te te ya una lubiti izadi kamba uyukana eh izadi kambu buvandi busoluli bisitu binga ngwa kulis bukei bakei an kulis jibe mpya na famidi ya mwana wana Kei basololi bayuka na bien famille ya mwana balubate bisu lukula usali mwana bisu boyi lukula makamuta ukena bona bebe mpya butuki na kati bisu tulingi ikenda bui sipi mpya na zali kapali be ya usala nyonso azali kapali fediri zali ya mwana na luba ina ibandi zali kambu ya usolo la kaka bangu na bangu parce que mai si supani bayuka na kaka Ezali kamaro sola bango na bango lolenge mamai dandenga lobi ndenge mamai dandenga tondoli na pesi merci mingi na bino bato oyo boko na nanga toujours bozaka pepe na ngai na Hollande na bosanité couple Stéphane apôtre des païens oui apôtre des païens apôtre des païens mobali ya ya prophétesse Odette Mundé mama Polte nani Polte prophétesse Comment vous allez m'accaser? Prophétesse, maman. Ah, papa Stéphane, mon bali à maman. Prophétesse. Ah, mon bali à maman. Prophétesse. Ah, bouillé. Mon bali à maman. Prophétesse. Odette Mundeli, maman. Prophétesse. Apôtre des païens. Apôtre des païens, papa Oumina. Veut dire le bon qu'on nona musika izaku kita likulu ya mama idana zaku kangwa manazaku pambo ya mabasieni zaku kita. Mama Odeti, mama Polfetesi, veut dire Nzambi apambula yo na papa na bisu. Stéphane, apôtre des païens. Apôtre Stéphane de Payen. Tala kaka. Mama Ida aringi binu mingi. Mboti nzambi. Yaba kisabinu lisusu. Nanguyana ya mwili mumu sangu. Sutu vanto bosa ni tene espasi oyo. Biso tozui oyo. Espasi ya kitoko bapesi biso. Bapesi biso. Sipasi ya kitoku. Tusengi velma bazali na bulingu. Bazali bien.
si passe na bango nkumbu nango na JKS JKS kukita kaka na kingasani ya ntuka wana bui na konim kiti na ingasani suka na konim ukoti kaka bu tangu zangu kota uzangu mwona mpinda kuya itazi izali na batoli batungi yangu sika JKS ukuta sipasi wana. Merci. Merci bandeko bakulanda biso bisika nyo tozo ami bino na pesi bino matondo mingi ngawa bino chef ngungi nzamba nzamba to la kapene pena bino to tondo ka bino masolo o etali culture pe mabina ya mboka na biso tozali be wana na Idiofa News Television to bosanite bolaka be bele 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 boko landa ka biso boko tala ka biso boko s'abonner pe boko partager na sepeli makasi na sepeli makasi ne manaka na biso oyo tozwaki to tasika bino te Mombala ya libanda oya kola wana oyo ayebi mwa culture aya lobiawa mais boko mona pe mombala kitoko oyo vraiment konda oya kemba be na culture ayebi be culture malamu akotendula ngo malamu obo moni mama yida yekaka alobaki note nga pe na la telephone loba oyo ese oye singeli pe bandeko bayo kama mama yida bandeko bakolanda yo mambo te pe na bandeko mususu oyo pe ba mono pe baye mama yida. Fedili folima velimana pesibino marishimingi na ba onyoso balinga ga mama ida ba famatiki na ngai ba Claudine Nzongo la charismatique Henri Miller kwengenda mpina busanite John Kabengele papa social Nzambi apambula yo na busani mpite son excellence mfumu mapanda Cédric Mfumapanda Cédric, ministre provincial na Kwilu. Oyo, aza kukamba jeunesse na kati ya Kwilu. Ministre ya provincial na kati ya Kwilu, aza kukamba ba jeni. Nyoso na Kwilu, kuna nambuka na mso ya Mandundu. Vwema Mfumapanda Cédric. Nabusa ni mpite, Emani Bitezo. Ah, mon boss, Emani Bitezo, vwema. Président Nangai, Dani Sable à Tramako, Nabusa Nimpite, Sylvie Mboasi. Sylvie Mboasi, Igelo Kouli, Gens Lema, Nabusa Niyote, Nabusa Nimpite, Béa Mboasi. Famille Mboasi, Béa Mboasi. Nabusa Nimpite, Famille Manseka, Mouta Mounsambu, Bernard Manseka, Élisée Manseka, Berthe Manseka. Nabusa ni binote vraiment buzali yangai awa na mutima papa André Mavitidi nabusa ni pite vraiment nzambi azala na binu nzambi a buumina Serge Simanga honorable Serge Simanga mwana kitambu ya ntongo Serge Simanga Nabusa ni yompite. Toko mama ida TV zali ngonga vraiment tala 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 baze bele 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 bele. Merci na mama Bijou motema papa zawana zawana mama Bijou tala kaka normal tozana bino ensemble. Mande ko balandi boko landa biso manaka na biso ekomi bena suka mingi na tondoli bino matondo mingi botika malamu kimina mabota na bino. Ndimbisa o mama ida na yuka kite. Emmanuel Luboya. Honorable Emmanuel Luboya. Mama Ida, talakaka vraiment. Tozali wana ensemble botika malamu kema botana bino manaka na biso komi na suka ndeto kutani mbala sima. Nga bino chef ngi nzamba nzamba numero na ngeza wana bobenga bopesa ba concert toko solola toko le samalamu ndenge esengeli. Kimi botana bino partager abonnez-vous tozana bino ensemble. Ciao. Au revoir.